Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour Naba client Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 h sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Salaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalamou. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Très bien. Mbote Nabino Balandignon Soya Bosolo Télévision. L'unique, la seule chaîne au cœur des investigations. Merci pour la confiance. Merci pour la fidélité. Tozuli bakwa okuta na sous les loboza et belé. Boni magite na kozala na tongo mais na uti kokoma. Kokoma na nga siko kolongwa aéroport na yawa. Pour na baki journée à l'éloza spécial na ko raté ngote. Après avoir assisté na bare na mi balé oyo l'artiste Ferrego la uti beta. Nous allons recevoir Mouzé Kindingu après la mise au point. Parce qu'il y a Zananga déjà na plateau. Mais la première partie de l'émission est consacrée à une mise au point. La mise au point, boza ebele, boza landanga, boza na mbandaka, boza na ruchuru, boza na masisi. Nazo kanisa basio, bazangi maya komela, baza na inongo. Boza ko landanga yi, maya ezate kote na bino molili. Bozo landanga, boza na mbankana. Bozo landa émission, boza na luozi, maya ezate, courant ezalite. Bozo chaba groupe bobo landa sango. Bozo landanga na kiri na feshi. Boza na Kinshasa na 24 communes, ba na Kimbanseke. Boza kolanda ngai na Kisenso, boza na Kalamu na Yolo. Bisika mususu mai bimakate. Na pesi bino mbote. Bokana kate na ba dépense na bino ya ndaku bo banda kotia dépense ya mai. Boyeba ko bomela mai ya régie des eaux. Mais mai wane bimaka susu te. Bandeko ya rigini salongo na pesi bino mbote. Ngai nazandeko na bino. J'espère que ba téléspectateurs bolingi nga mingi. Et puis nazo sala effort natika la juste, nazala honnête envers moi-même. Et puis na honoré ilobana nzambe onga na ndimeli. Je ne suis pas un occultiste. Le gros la bango. La plupart des politiques, des ministres, bazaba occultiste. Nga naza occultiste tete. Moi je suis un croyant du message. Nandimi sango natango na suka. Ce qui fait que naza na obligation à honorer Nzambe bisika naza kotamo naza mutu naza na bolembu mais j'ai fait de mon mieux pour rester correct. Bande ko ngai nabimaki mwa muke pendant que naza libanda nasalela kibino mise au point ya makambo yo za kotungisa mboka soki batu nyonso bazomona ke biso nyonso tozali achetable pona mosala oyo koki kosomba bato nyonso ndenge olingi. Mais tu as toutes nos questions. Yo, monsieur le ministre, toi, le Judas moderne, Judas moderne, toi, monsieur le ministre, tu penses qu'avec ton argent, tu peux acheter tout le monde? Pour Judas, pas à la ministre. Il y a un Monyangeli Misol. Monsieur le Judas moderne. Non, non, mon ate mobola. Moi, na moi, si ya mobola. Tina 35 ans à la vierge. Mais moi, on a 13 ans, baby, c'est de vierge. Non, non, mon angote. L'argent ne résout pas tout. Les gens doivent tenir la dignité, la image na bango. Bateko nangai. Lisu monanga izali nini. Na moni batu batomboki. Pe moi groupe ya batu. Population te. Moi groupe ya batu. Composé de parasites. Des flatteurs. Namoni même ba chômeur à Belgique va se retrouver à Kinshasa. Des improductifs pour dire ce qu'ils veulent. Nazo boya ko sala batu mabe parce que sa nature n'a pas te faire à quelqu'un du mal, c'est pas mon domaine. Mais je peux ici
vous montrez des vidéos et des photos. Il y a bateau bazwa kolukanga pour me donner de l'argent. Nazolo babiloko pour la kolobate. J'ai des preuves tangibles et irrécusables. Des personnes qu'on a envoyées, qui m'ont appelé au téléphone, qui sont venus dans mon bureau, qui m'ont cherché même. Qui même na sima ya bandeko na ngai pour me voir. Tika makamboyo, eza makamamboka, bakoya ko bomayo pamba. Je n'ai pas peur de la mort, moi. Je n'ai pas peur de la mort. Je suis un croyant. La mort est un taxi qui va me ramener à la maison. Quand Dieu va terminer le travail avec moi, je partirai, je rentrerai à la maison. Mais ceux qui n'ont silicina musalate, je n'ai pas peur de la mort, Dieu me protégera toujours. Je ne sais pas ce qui se passe. Félix Tshisekedi a eu mandat na ye. Ngai nazalaki témoin na Kananga. J'ai vu le président de la République. J'ai eu pitié pour lui. J'ai des images. Il était fatigué. Il était seul, très fatigué, accompagné de sa chère épouse. Ba au battre campagne na bana ya Kananga. Est-ce que na Kananga ma ezali? Tshisekedi azo solo la na batu na Kananga, le président de la République. Azo la kabango ce qu'il doit faire na Kananga. Nazaki na Inongo, j'étais à Kikwit. Nazaki na Businga, président yaki na Gemena, Azaki na Bumba. Il a fait des promesses na batu. Mandat et liboso nazaki na ba problème. Mais mandat où espérons que les choses vont partir dans le bon. Nous allons corriger les erreurs. Toye na stade, Roland Dalo a bondé la Binzambe. Nous sommes fatigués des voleurs. C'est-à-dire les gens qui ont entouré le président de la République, un bon nombre de vous voyez des personnes en cravate, mais des voleurs. Vous voyez des personnes qui parlent en bon français, mais des voleurs, avec des lunettes. Ils ont fait cette impression, c'est comme si ce sont des personnes responsables, mais des voleurs. Au Tali même Elonginae, il est furieux parce qu'il a beaucoup volé. J'ai pitié, j'ai prie pour lui, Seigneur, donne-lui tout ce dont il a besoin. Épargnez Yena Miibi. Bachaki Jida ministre, Azobomba Misolo. Mais le koso est bon à côté de Yesu. Ateka Yesu pour n'ambo côté d'agi pour alingi yete. Ce mot comme il a envie, c'est comme ça nous voyons dans notre société. Nasala ki dénonciation, bandeko nangai. Totikala focus. Totikala objectif, moto abungi sabinote. Mboka oye bimisi mbongo ebele pour na bola ma population. Na vision à Tshisekedi. Mais balingi babu babino. Balingi balongola bino. Elengi o Tshisekedi alingaka pesa bino na simalikambo. Ma ezalité na mboka. Ma ezate na rigini. Ma ezate na ba localité. Tolobela ba localité. Tolobela a na kati ya ville te. Mais tolobela bato bazana Ruchuru. Bato bazana Mongala. Bato baza bipai na bipai. Même na kabe ya kamonga ma ezalité. Ma ibanga wapi. Na pompe ni la régie des zones. Bazui contrat. Ba signé contrat. Na société wana. Na lobaki makambo wana na kozongela te. Mais contrat ba signé à 398 millions de dollars. Oh lelo de pautiko bimisa. Il parle de 400 millions de dollars. Ce n'est pas moi. Moi, j'ai parlé de 300 millions de dollars. 398 millions. Mais aujourd'hui, ODEP parle de 400 millions de dollars. Il y a contrat basu. Ministère, il y a développement rural. Le ministre du développement rural, Rubota, est passé ici, na Bosolo. Maintenant, ministre, il y a Alobi Makambounaye. Ministre Alobi Toto Salabafora. J'ai la vidéo avec moi. Le ministre était l'invité de Bosolo. Alobi Makambaba forage. Nakoumisi ministre en direct, mais je ne pouvais pas me limiter. En tant que journaliste d'investigation, qualifiez-moi de tout ce que vous voulez. Je voulais rappeler à ces messieurs que je suis étudiant en droit. Je venais à peine de défendre. Je suis étudiant en droit et je continue à étudier. Je ne suis pas comparable. À l'État, à jet privé à partir à Kenya, pour qu'il y ait aux États-Unis, pour aller jouer avec de l'argent de la République. Moi, je suis responsable. Vous devez faire très attention, moi je suis responsable. Otikala komona ngali boso ndako note, na ko sengo eloko akoliate. Otikala komona ngate na vandi na zolo ba aidez-moi. Je n'ai jamais été devant vous pour demander quelque chose. Donc, ministre Aya Alobi Makambunaye, Alobi Oye Bango Basali, Nandimi ministre, mais je suis allé vérifier sur terrain. Et après vérification, je me suis rendu compte que Makambo ministre Aloba qui est compatible. Ce n'est pas de la même chose. J'étais dans l'obligation de venir. Et j'ai fait des recherches, j'ai eu des informations. Je dois fermer ma bouche parce que tu es qui?
Je dois avoir peur de toi pour dénoncer. Qui es-tu, monsieur? Le mal reste le mal, peu importe la personne qui le fait. C'est pas parce que tu es ministre, nous on aura peur de vous. C'est pas parce que tu es directeur quelque part, ou c'est parce que tu es député. Le mal reste le mal, peu importe la forme. Population à Zangi Mai, population à Zangi Mwinda. Besoin initiative ya kopé sabango. Mais Bobati Munduki, nous n'avons pas le résultat. J'ai donné ces trois choses, messieurs et dames. Na lobeli likambu ya forage. L'accent photo ya forage. Na yeba quitté. Que certaines personnes sont experts en forage. J'ai vu un monsieur en train de défendre cette histoire de forage. Il m'a même insulté. Un pauvre, un parasite de la Belgique qui est venu se réfugier ici. À comment moi, Namitinda, il s'est fait passer pour un conseiller. Machine ça la forage. 16 000 $. Machine ça la forage 16 000 $. N'a forage, il y a un faut comme on a 297 000 $. Machine ça la forage, ils en a 16 000 $. Mais forage au bazo ça, on a 297 000 $. Vous voulez nous montrer quoi? Vous voulez vous expliquer bisonine? To sengi bino mbongo te, to lobi na bino, bobimisi 71 millions de $. Le projet était de 398 millions de $. Bobimisi 71 millions de $. Pour ça la 270 forages. L'accent à chiffre. Bobimisi 200. Nani 71 millions de $. En raison d'un forage, qu'on a valeur à 297 000 $. Pour ça, les biso 270 forages. Les longs n'est tozoloba. Nazoloba biloko za vérifiable. Et j'ai même ma main à couper. J'ai même ma main à couper. Nazana document. Ma source sûre à justice. Dans le ministère du développement rural. Nazana ma preuve tangible et irréquisable. J'ai dit et j'assume. Bateau baswa kimbongo ya 71 millions de $. Pour ça la 270 forages. Basali kara 29 forages à Pamba. Wapi 239 forages. Eza wapi. Bozolo baké topesi déjà ça et quelques. Bosali quelle réception. Pour le baké loco, il y a ce qu'on appelle l'obligation de résultat en droit. Bapesi yombongo, honorer engagement. Pour tout le baké mosala ici les lignes koloba mosala nyonso mbongo na pesa kyo yangoyo. Ngana pesi yombongo yo opesi ngai ya clé biloko nyonso na sali réception. Wapi 239 forages 71 millions de $. Botier forage bon on a 297 000 $. Nous avons vérifié des prix, même bas prix à Beseko, même ailleurs. Forage des comme à 50 000 $. Vous voulez nous expliquer quoi? Vous êtes expert en forage. Vous êtes tombé trop bas. Non, tu sais, écoutez, on voulait expliquer, tu sais, de l'eau là, les appuis, tu expliques quelle chose, monsieur? Tika distraction, wapi 239 forages, nanya ibi yo ya bana, nanya ibi yo ya bana, bana bazole ya na kombo na yo, nanya ibi yo ya bana. Donc des jeunes, nanya ibi yo ya bana, ba jeune ba komela sou maïté, ba maman ba komela sou maïté, nanya ibi yo ya bana, forage za wapi 239. Bana bazole la ba komela sou maïté. Lambela lisu na maïté alors que bobimisaki 71 millions pour la bango. Boliubo expliquer biso na français. Forage 297. Siko bokomi na ote ezala ba facture ezala ba preuve. Yo kanti moyiba yiba ndenge nini. Moyiba yiba ndenge nini. Vous pensez aujourd'hui ce qui montoye côté que la sucré moko na valeur ya 30 $, après si on reçu et lui ko ba ke mutoana tekeli bien parce que azana ba preuve. Toyebi ndenge le kaka. Nous savons les affaires. Quelque part, reçu, la preuve. Mais allez vérifier sur le terrain. 297. Oh, ils ont pris à Jacob. Ils ont mayo Yesu. Oh, à Koutanaga la femme samaritaine. Ils ont maya nengenin. Maya libulu. Puis on a besoin de forage. Ils ont maya libulu. Maya libulu na lingala. Mayo, moi, c'est la femme samaritaine à Melaka. Ils ont maya piscine. Il y a Bethesda d'Antonine. Oh, bon, tiens, 7 000 $. Et la population a réclamé, on vous a pas dit que vous avez détourné. Mais nous sentons sur facturation ezali. Bobi Misa. Et ça mbongo note. Tokotu na yo po za mbongo note. Yo za nani. Omibenga ki mo santu. Lakisa ba forage. Atoli ngu ba na sa mai poso ko bimalikolo.
Tu te croyais pour qui? Pour un saint. Bini c'est la biso 239 forages. Et Zawapi. Mbongo bozwaki depuis 2022. Bozu déjà mbongo. Na procédure on va foutre l'elbino 71 millions de dollars. Toza langwapi. Vous voulez expliquer quoi? Quand nous nous filmons, nous voulons expliquer, moi j'ai étudié, je viens de telle classe, les gens me connaissent, je suis honnête. Honnête en quoi? Où sont les 239 forages? Monsieur le ministre, arrêtez de vous agiter, ça ne sert à rien. Nous comprenons qu'il n'y a pas la vérité dans ce que vous êtes en train de dire. Donnez-nous la vérité, monsieur le ministre. 71 millions de dollars, je suis tout à fait d'accord avec vous. Le montant exorbitant. Mais en contrepartie, pour 270 forages. Wapiango. Wapiango. Je sais que tu ne seras plus ministre. Ça, je sais au moins, tu ne seras plus ministre. Mais le quoi Golandayo partout. Ozasu ministre, tu es Golandayo. Okofuta yango. Boko bimisa forage. Binola bateau et boko bimisa forage. Boko bimisa mbongo. Société à Mike Kassenga. Oh, yemo quoi zo reconnaître que ba livrer kaka 29 forages. Yo lingo défendre comme expert en développement rural. Nzoka bosala ba permutation na yeba te ministère ya développement rural et comme ministère ya finance. O ya finance et comme développement rural. Na yeba kita. Pour bato ya finance bazo défendre makamba développement rural. Donc faut de la soki ma beza la ministère ya finance bato bako défendre za bato développement rural. Bosala permutation biso to éviter. Vous nous avez caché pourquoi? C'est quoi cette histoire là? Vous comment tu penses mbongo tira niveau yoyo ya bana nana yibi yoyo ya bana bana bazole ya la kombo na yo bana balalite makambo ba lampadero tozokota makambo ya lampadero mais boyoka izanga ite polo bosango yo boka zolo ba batumsu bazolo bate tangu top Congo ba concert na nga ba yambi kuna moto akolobela makambo ba lampadero na makambo ya forage zaki ngai chela bango top Congo chela bango la finali bango lusakweno chela bango top Congo. Tout le Belano Mukanda, Oyo, ministre, il y a développement rural, a commis qui Mouninga Naye, lettre verte qui signée le 21 avril 2021, ministre, il y a développement rural, a Komaki Nini. À Sengi, c'est comme normalement, ça devait être une procédure d'engagement, mais normalement, à Sengi va financer. Combien? Projet 400 millions pour 1000 forages. Donc, ça fait en moyenne 400 000 dollars par forage. Mais pour nous, on pense qu'il faut 400 000, bah, expert. Au moment où il y a qu'on planifie le projet, il faut évaluer, évaluer forage, il y a un dingue, et qu'on coûte combien? Parce que le lot, comme à 25 000 dollars ou 30 000. Mais là, on est à 400 000. Alors, tout ça pour évaluer, pour Dabango, ils en a 398 000 dollars par forage. Par forage. Selon document, vous entrez en contact avec le ministère, il y a développement rural. Exactement. Ok. Si kawa mbongo wana ebimi ndengeni parce que tu as bien tes procédures et salaka et longo est pas ministre et qui na budget qui na wana finance à qui na banque centrale. Il a dit wana te. Et ça la mine ndengeni. Procédure d'urgence. Procédure d'urgence, c'est-à-dire que mais c'est le ministre Kazadi hein. Ils sont pas passés par le budget et qui est directement dans l'ordonnancement, c'est-à-dire paiement d'urgence. Donc, c'est une affaire montée entre eux, le ministre du Développement Rural, le ministre des Finances et l'entrepreneur, M. Kassenga. Si quand on découvre Florimond Moutebani, na ozo sala ete bo douter na prix selon document et quoi na maboko na bino. Mais où sont les documents qui démontrent la véracité? Il y a évaluation, il y a coût. Il y a forage wana. C'est quoi pour la bilan entreprise wana ils ont la qualité T ou bien ils ont la qualité T. Basé sur l'expérience à mon côté dans le domaine de la construction. Pour vérifier en gros. Oui. Et ils ont entreprise y nani? Kassenga. Kassenga quelque chose comme ça même selon ce que nous entendons, c'est un proche parent, un frère de sang de Nicolas Kazadi. Je ne confirme pas, mais c'est ce qui s'est dit. Le défaut, c'est quoi? Dans la préparation d'un projet, il y a un calendrier. Ce calendrier doit être suivi par le ministre du Développement Rural, entre autres. Pour exécution, ça n'a pas été fait. Donc, il n'y a eu ni planification, ni budgétisation correcte, ni suivi de l'exécution. Frère, Dieu ne manque pas de témoins. Zongi Sambongo ya ba forage. To pesa biso ba forage, mais il faut peut-être vérifier to yeba pourquoi forage yango ekomi na 200 eza forage ya miel eza forage ba mama ba melisaka bana sali so moi si ma belle nezo bima susu te akome ma mwana zo toka biberon bibi
pour appeler ça moine. Forage à ndenge nini yoto à 297 000 $. Et là forage à forage à fontaine, nazo comprendre te. Forage à miel, il y a ndenge ni puits déjà. Monsieur, dans un pays sérieux, population ngaza na balabal. Ba boto libino 71 millions de $. Pour na 270. Ba libino forage. Oh, c'est un scandale financier. Il faut population azanga pongi, c'est un scandale. Boko vanda kimiate pe mutako pexamino bolo bayangote eza droit na bino mutako bangi sone loko azate to ko banga yote tozo rappeler agitation na yo conférence de presse vous allez insulter Israël boy infirmier asa si mais continuez à le dire malgré ça question ezali où sont nos forages le peuple ne demande que des forages monsieur loba français ndengolingi. Je voulais accuser, je voulais porter plainte, je voulais faire ceci, bah intimidation, je voulais faire ceci, et kuna ba idiot bazali, ce sont des idiots. Merci, qualifiez-nous de la manière que vous voulez. Mais la seule question, oh beaucoup échappé té, boye baga ke ba forage, nanya yibi yo ya bana, faut bobi misango. Papa Tito qui a volé notre yo-yo, il faut mon âne. C'est quoi cette histoire ici? Batou bazagolé là, 5 000 $ pour la lampadaire moko boké na nzela bobi misi 13 millions de $, 13 millions de $, bobi na 13 millions bo sala ba lampadaire ngobila yo na lobi atikala ko mona mbongo te ba yela ke ka ba lampadaire ngobila j'ai la vidéo avec moi bande ko na ngobila lobi amona mbongo te amona ka ba lampadaire pe ba chaka 160 ya pamba c'est ngobila qui l'a dit pour bokoma ki a ngobila zalaka sosé bobi misi lettre ngobila dit qu'il n'a pas vu l'argent amona ki kaka ba lampadaire lampadaire ya pamba bacha moko na 5 000 $. Oh ba député bazo tia wa pa pamba. Lampadaire on a Dubaï ezoteka ma entre 800 000 $ ou bien 1200 mais bino bocha na 5 000. Bolobi mwinde pela makasi. Et vous voulez pas qu'on ouais bino zala ba minda. Ba minda moko boye eza onction. So rezo pele zo biki sala bangungi. Mais c'est quoi cette aventure? 13 millions de $. Biloko ekangami na douane ti lelo bofuta raté donc moko milieu ezobima na pete tingana yo to na banyongwa mapa tingana to souffrir tingana oza na hôpital à l'état qui si ezate tingana yo to za na pasi nzela ezalite era mutu mo azobimisa 13 millions de $. Mutu mo abimisi 71 millions de $. Alungi pa batu na yete abino kangisa bango nazala ba moya ko kangisa bango o koba na yo kobai na yo olingo sala test likolo na ngai. Je sais que tu n'auras plus du travail. Naïbi après gouvernement, sous-ministre, et ça au moins, je peux te rassurer mon frère. Je sais peut-être que tu as eu des choses. Tu seras plus ministre. Naïbi goza ex-ministre. Mais dossier koufakate na justice. Okobimisa yoyo ya bana. Okobimisa forage. Okobimisa lampadaire. Eza yote? Eza yote. Okobimisa forage na lampadaire. Et ce contrat était signé comment? Vous signez contrat na banane. Est-ce que Zalaki ko respecter chaîne ya dépenses? Tozo tunaka mituna. Agitation et komi polani. Pourquoi komi ko s'agiter? Pourquoi komi ko fingangai? Bosenga ki droit de réponse. Na bo elibino droit de réponse te? Na ebisi bino procédure ya ko sala droit de réponse. Et monsieur Zalaki mise au point Zalaki monologue. Je vous ai dit bon comment droit de réponse natanga yango na batan. So ba boy droit de réponse bolingo zo émission bo kende kuna bo som bo ke no futa mbongo. Yomoko a parti à place aux Ali. Tu peux appeler Hervé Kayembe si tu n'as pas son numéro. Monsieur le ministre, je peux te donner le numéro d'Hervé. Tu peux l'appeler à mon nom. Tu peux l'appeler. Tu peux entrer en contact avec mon service. Ne te gêne pas, monsieur le ministre. Monsieur ex-ministre, tu peux l'appeler. Tu peux appeler Hervé, s'il te plaît, monsieur Hervé. Je vous appelle de la part de votre DG. Tu peux formuler comme ça, tu l'appelles. Vous négociez une émission et il faudra aussi qu'on ait une disponibilité pour vous recevoir. Bokoki ko corrompre groupe ya batu ba lobela na télévision. J'ai vu des amis achetés par des billets bazo lobela yo. Combat ya forage eza combat ya IGFT. Combat ya forage eza combat Israël. C'est un combat de la République. Ma eza po na biso ba congolais. Mbongo bimi eza mbongo na biso. Qui es-tu? Oh mon Dieu. Mbala liboso na mona Guardiola yemo kwa koti na terrain. Guardiola koti na terrain. Ba joueur nyonso ba beti ba kokite Guardiola koti. Atindi batu, atindi soi-disant conseiller à lobby simbité.
Un chômeur de la Belgique qui a montré ses limites dans sa manière de raisonner. À Kokité. On va récupérer encore des batumsu ba na bango babite ba o bako ça musa. Ozalo kwa prophète abal ba misi batunyo so bosimbite. Siko yemoko a côté na terrain abandi obeta et il commence à m'insulter. Biso to Rolando d'insulte te okozongi sa yoyo ya bana. Okozongi sa fourrage. Toko calculer. Bozo mona likambo mukie. Admettons na $297,000. Tolo bakaka bazo gagner $20,000 moko boza non justifié. Admettons $20,000 ils a justifié te. Ou $50,000 multiplié par 1000 fourrages et ça lit combien? Même pour $1 on peut t'envoyer en prison. Besoin qui gestion, gestion à ministère. Et ça qui peut envoyer matin. Les riches ont leur passé, les pauvres ont leur avenir. Messieurs les ministres, les riches ont leur passé, les pauvres ont leur avenir. Tu peux tromper tout le monde, mais pas ta conscience. Tu sais là où tu es. Tu sais. Na ba conseiller no mususo ba benga na téléphone babi tolobaka na ministre dossier ko tungisa biso mais ministre andimaka te ba conseiller no ba bengi ngai bazo rappeler ndenge ba pekisaka yo okobi koloba je suis resté seul Eli la masabaktana. Toi tu n'es pas Jésus. Comme na souka les parents de Lukeni, mon père est un cultivateur qui ne craint pas le travail. Au moins tu ndenge sali okomi na souka ti yo moko lobite ngai moko funa mando sala émission et tu commences à m'insulter. Insulter. Attaquez, dites tout ce que vous voulez. Le combat ya ba forage, na combat ya ba lampadaire, ezali combat ya IGFT, eza combat ya Sangote, c'est un combat de la République. Il faut mbongo ya l'État ezonga, mbongo wana ezonga, totomona ba forage, totanga yango na maboko. Soki bolobaki bosala dans 2 ans, na 2 ans beaucoup quitté. Mais il faut pas foutre à l'État. L'État ne peut pas continuer à vous donner de l'argent. Sur quoi l'État va continuer à vous faire confiance alors que besoin des gens à l'État, vous n'avez pas respecté les délais. Et on va voir perdre. Pour Yonani. Dans le bataille la Pérou, Yonani. Un ministre, Yonani. Pas Yonani. Yonani. Un ministre, c'est moi qui ai étudié. Ministre, Yonani Babangayo. Yonani. Bimisa. Maman qui s'en soit a besoin d'explication. Maman qui s'en soit la maille. Peuple azo senga nini. Peuple azo senga maille. Bandeko nangai. Na Tunisie. Mutumoko bakataka biloko na ye. C'était le début de la révolution. Un ministre qui va récupérer de l'argent azo futango ndenge ya lingi. Pona maille. Alors que besoin résultat te ba foutu ba tuba mbongo ba pensi ba ba la télévision pour m'attaquer, pour m'insulter. Bino peuple besoin monde. Le combat que je suis en train de mener c'est pour vous, ce n'est pas pour moi. Ce qui est vrai dans makambo roli nzambe ça peut une solution. Je pouvais me taire parce qu'il ne s'agit pas de moi. Naza la problème maman est pas nangate. Na la problème courante, mais bino ne besoin la problème et je me bats pour vous. Soutenez ce combat noble. Muibi azobo ya ba benge muibi. Tu es un voleur. Envoyez les gens tout ce que vous voulez. Dans un témoignage, je vis un monsieur. Je vis un monsieur qui est en train. Je vis une vidéo. On va terminer par cette vidéo-là. Oh, Kulutu Nangai. Ngala Zambunza. Moi qui appelle Zambunza. Bande comment font la matoi. Sango, ngaite, ngaite. Sango yo lobi ngaite kotuna ngai pe question te. Sango lobi ngaite. Ngaite. Ngala kolobani. Fourrage. Mon frère, je voulais conclure avant Tolanda vidéo pour terminer Tozo Amouze Kindingu, qui est déjà avec nous sur ce plateau. Nangena Ibisayo. Nazo rappelé yo. Tu ne peux pas nous intimider Toyebindengo Yaki. Tshisekedi azo bunda butuna moi pour sauver mandana ye. Mais Jésus tant azo bunda lobi, je sais l'un de vous est un démon. Est-ce que tu n'es pas le démon qui met Tshisekedi en difficulté aujourd'hui? Comme ça n'est pas infraction. Le président de la République n'a qu'un choix de se débarrasser des voleurs, des incompétents, des improductifs, des Judas modernes. Parce que s'il ne le fait pas, il sera traité d'un complice. S'il n'a jamais été complice, il n'a qu'à se débarrasser. Les riches ont leur passé, les pauvres ont leur avenir. Kobo sanate mama, ti ozobi manatongo, ba mama est catholique. Monseigneur Ambongo, théa ba mama na église rappelez bango. Tobonde la pour
ministre oyo akamataki mbongo mia biso azongisa misolo wana mpote tomona ba forage molimo ya nkolo ekotela ye pote ayebisa biso toko koyeba pona nini amatisaki ntalo koleka ya ba forage ata ko bosenga ezalaki ya kozwa mena 297 bote yango na ba église ba mouvement citoyen les étudiants les partis politiques les jeunes mai ezali wapi yozola nanga na bumba oza nanga na lisala oza na mbujimai oza na kananga oza na miabi mai ezate courant ezate na miabi batieli bino courant ya bapoto libanda po bakoloba courant kota est-ce que boyebi ke na miabi batia courant ya sasim libanda me na kabe ya kamwanga courant ezate na miabi batia courant ya bapoto libanda me epai ya mokonzi ya mboka na kabe ya kamwanga courant ezate bolingi na fongola monoko naloba makambo nani ayibi yoyo ya bana forage monana toko répondre na batak te toko répondre na ba insulte te bino moko bo comprendre que tata poli na ye Guardiola koti terrain ye moko bandi ko expliquer biso toko s'agiter te discours moko pesa biso forage to tiki okimia forage ezali te toko yokana te ozwaki 71 millions de dollars au bimisi en contrepartie fallait tozwa 270 forage tozwi 29 239 ezate tosilana bozwi 13 millions pour na ba lampadaire tosilana 2600 lampadaire soki ezali te ministre tika français tika point de presse et ko servir ne l'autre côté place bozana ndaku bobondela molimo ekotelaka batu atambola na balabala awaya aya kotatola ye moko dossier bafongoli yango na cassation nous attendons la suite nous voulons voir clair dans ces dossiers je n'ai pas un problème personnel avec les ministres vous envoyez les gens tobenga qui est alinga ngai bino boyebi ngai te il faut boyeba ngai les journalistes n'a pas d'amis comme ça des infractions tout le monde a le quoi bapesa qui est loko le quoi bapesa qui est je vous ai dit je n'épargne personne si tu es dans les bons je soutiens mais si tu n'es pas dans les bons la dose sera sur toi pose wa mbodinga la obangote na obangote ba service ya l'état lelo bazana balabala bazo zwanini ba député Sisco ba futi bangote beaucoup de gens bazana ba futa mina noté pourquoi bazo futa ba service ya aner pourquoi ba futa bango na mode d'urgence te pourquoi ba futa justice bokoganga justice eza malade justice eza malade mbongo nini bazo tia la justice magistrat zo zwanini en temps réel o bazo pesa pour magistrat ake no sala plainte fongo la plainte sala plainte magistrat zo zwanini bato bazo sala lokum bazo bunda tozo reprocher bango justice eza malade bazo bunda mais ba retard ya paiement est-ce bazo futa bango en mode d'urgence faut bando futa ba vice mama na ba sous mama o bando futa ba koko na ba coopérant tolo bate po eza yo nani wanani un ministre ya ntete botala Gabriel Mokia bobo sanate semaine mobimba eza semaine ya isakola ya mawa bimisa forage botika IGF musika ngayo nazali ngande na bimisi enquête ngayo nazali ministre Rubota lekaki awa laksa ba image ya ministre azalaki wa pana biso laksa ba image ya ministre on termine par là ministre aleki pa na biso awa na bosolo yemoka lobi bakambo yango ngana ndimi yango te na ke sur terrain na bandi kolandela ministre azalaki awa bino soki muta dénoncer c'est que ba pesi mbongo soka dénoncer te c'est que lié mais finalement bolingi nini le ministre était chez moi ici alekaki na bosolo makambo na zolo ba yebi yango nzoka ti ministre azalaki abo permita ba ministère ngana yebaka te Gabriel Mokia ozali victime ya nini yebisa mwasi ya ndunda receveur chauffeur bayo koza victime ya nini on va prendre Gabriel on prend une pause on revient on va prendre Mouzé Kindingu faire la bêtise 2 jours arena Kindingu na bosolo TV ko bimisa milinga mais muta okufa te ambulance ezali banda à tout à l'heure Kazadiaye a foutu biso na vie Maurice moi ba mieti to ebisi no moninga na yo ya budget alobi ke banyongo na bino na vie Maurice liku ezebele soki dazo futa bino ba 5000 ba 50000 je crois que ti biso to kolongwa wa banyongo ko sila te otatu fa sali biso o 4 o 1 million o tout ça atinde pa na ye ya za mokonzi ya Kazadi mais Kazadi za mokonzi na ndenge ya tribalisme. Oh, comment ça me fait que talisa bato te na sina lobi mototo ayebi te to comprendre te mototo ayebi ya za mokonzi ya Kazadi aza ministre d'état Kazadi a simple ministre mais ya za ndeko ya mokonzi ya mboka mais aza mokonzi siko
ya Boji aye sikoyo aza mokonzi na ye na ndenge ya mwana etu ndenge za ata ye atindile mikanda alingi kofuta alingi te amona ye pamba atindile biloko biso futaka afuti biso ka oyo ye moko asalaka na ndenge na ele tokende omona ele azalaki no na mwa motema motau motema peke lelo amoni biso sikoyo amoni mbongo toza nango alobi bato oyo biso tokufeli po topamba nzoka ndi awa mpe bango bazalaki bodoki sikoyo tofuta mbongo oyo bazwa mpe mbongo ifo kokomplike bango azwi alati motema ya satana ministre ya finance alati ndenge aza wana azotambola na satana Nicolas Kazadi alati sikoyo motema ya satana contre biso menga naza na mokonzi ya mboka biso na vie Maurice biso tobundeli ya bundeli mokonzi ya mboka te ezala lokola chantage te il faut yebaka bato oyo baza na bino komona taki omoninga lokola na moni ebo yesu ko ifo sala boso asali bwete tout ça balobi topesa $700,000 so balingi bafuta biso biso tobi $700,000 biso bato ya union sacrée biso bato ya mokonzi ya mboka tofuta so bolingi bafuta mbongo na bino wana bopesa $700,000 na kese ya leta to na nani bobulu ese bandi wana mbongo ya leta azofuta biso bango abere bino so $700,000 wana bopesa pa nani topesa pa na ye na bandeko na bato na ye topesa pa bato batindi te epa Nicolas Kazadi bato asindi bongo epa wana moto ayebisa biso aza mwana na ye oyo ye moko aboti na muchopo na ye mwana na ye na mwana moko aza wana mwa petit moko aza soki Elisha soki nini soki auta pe apito yebi te kama petit mokembo ya koba abimbi aleki ata immeuble oyo Mobutu atongo esa basa na monene donc oyo elobi nzambe elobi ye nzambe te elobi Nicolas Kazadi bopesa ye na titre ya nini corruption bongo bango bato abali te yango kote ya corruption biso toloba makambo pourquoi balandelaka biso te omoni mboko mpenza géré par aventure omoni mpenza politicien avandi na télévision azoyebisa likambo ya monene bino bovandi kaka bozobanga biso tobi tokopesa mbongo te ngai mokena ko corrompre te ngai naza politicien éducateur de la masse na bana olakisa sikoyo makambo ya corruption tokomi na conflit libela lokola arépondaki ndenge babi bon lokola oboyi korépondre dossier no tucango yayo na vie Maurice likulu na tiroir te tiroir eza obendi na cimetière bakundi yango libela esili sikoyo azalaki avant ye bozalaki kokila nde ya ye mpe azalaki ndenge wana me azofuta kaka me na mbekabeka to discuter bote Hôtel Saphir, un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV, n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées, avec réduction de prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24h/24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Zalaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune de Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.